Okoki okangisa te. Boswana na moto oyo babengaka ye. Boyebi kombo na nga babengaka nga Fayulu. Eh, nga pnda Fayulu. Nga na okima Congo mokolo na oboma mutu. Et tellement na vie na nga na obomaka mutu te na okima te. Kana makambo ya bemission na biso oyo, nga nakima Congo. Ah yaya, mosala oyo ebongisi nga. Na okima Congo te. E risque de métier. Ba grand journaliste ya solo bakanga bango meme na ba poto bakangama. Ba paparazzi bakangisa bango na ba Chris Brown, na ba Rihanna, na ba Beyoncé, bakangisa kangisa bango. Ya makambo, ya ba risque de métier. Nga nako kima pona eloko lokwa comedien te. Theresia yo na pema okimisa nga Congo. Na nini na yo to na eloko nini nasaleli yo oyo okimisa nga Congo. Yo moko oza insensa mama ya zoba. Oza ofinga bato na media Bellevue ofinga camarade na yo. Theresia okofingama yo okofingama soki oke l'etat yo mpe okomema ba preuve place Bellevue aza, aza lesbienne. Moto okima l'etat te eh, infraction yango nini mafinga eh, ka nde moto abomi ne mutu te na nga okima Congo. Theresia okima te Theresia yo moto ya mbanga ti zonga nayebisaki yo nga nde na okimiso zonga nga so na osala live te seke na occupe na business so na occupe te bolemba live nakimi te na na pale na nga na okima ndeni nga nakende cope ala nasali mpe cope yango nazongi nasali 3 jours na braza ngai oyo na ye ngai oyo na ye na shenga bato bayebi dessin oyo na shenga Nakimi neti nini? Eloko nini okima? Nabomi nani? Pe mpo na eloko nini yango? Fally kutu okima te. Mpo na nani akokimisa nga awa? Nani? Yo nde Therese okimi internet zonga so oza mwasi ya tembe zonga. Kesu koleka pa pede ti. Omoni nde moto epeli eh? Nayebisaki yo naa na ba audio ya Sabrina. Zonga yaka. Yaka ti. Yaka. Omona ke nga asambaka na audio. Oh, nga nalela nalela la mignonne botika nga nalela nalela.